Tosali ba mariage, mariage, tout, tout, tout. Après nde ezalaka, il faut, après mariage, faut esenga mwa temps, faut okende opema, après bokende parce que bozala na palais na bino, bosala vie na bino na bana na bino. Mais lobi nayebi biso eloko moko boye, moni eloko na biso bacongolais, biso bacongolais. Non, non, nde ata Non, je comprends. Pas de confiance. Si, bon, parce que ti okomi na niveau ke bobalana, parce que famille déjà bayambai ngai, bayambai ngai bien, bayambai ngai bien. Donc yaye bongo, parce que so bokomi ti na niveau ke bobalana e bokóma ti olatani baalliance, c'est que famille famille bayambai ngai bien. Très bien. Le 27 juillet 2024, ozalaki jour oyo tolataki baveste biso nyonso, tolie, tomeli, tosepeli. Ezalaki mokolo oyo invitaki biso na libala na yo. Après 5 jours, le 2 août 2024, tomoni na baréseaux sociaux Mama Frida atiki biso. Dola Star, nini oyo elekaki? Omekana koexpliquer biso, parce que bato balobi oyo bakoki koloba sur yo, bato bacomprendre oyo bakoki kocomprendre, mais je pense que dans cette émission tozwa éclairage ya nyonso oyo elekaki mokolo wana. Qu'est-ce qui s'est passé? Ouais. Oyebi, tona ngai Claudie, c'est pas facile. C'est-à-dire, à chaque fois ya c'est-à-dire ya koloba, c'est-à-dire ya kobeta, koloba lisolo na télé, mais eza obligé, il faut bafan na biso misusu, parce que bavection ezalaki vraiment ebele. Suis boye mariage nde bato tu nde omoni mwasi noma boye, bobanda ye na mpasi, c'est-à-dire ke ozwa olia nde wana coupe aokwara pa na yo e Nzambe asali okomi artiste, lelo okomi mwa un frère komi omonana bino. Pour un moment, en tant que jeune, il faut na bala, na s'organiser, nazala na famille na nga, na mwasi na nga. E nabundi ndenge mobali to abundaka ti bundi, tozwi balar, tosali bamariage, mariage, tout, tout, tout. Après nde ezalaka, il faut, après mariage, faut esenga mwa temps, faut okende opema, après bokende parce que bozala na palais na bino, bosala vie na bino na bana na bino. Mais biso Nzambe adécidaki bongo te, Nzambe apermettraki yango te kokoma. Donc toloba botikalaki kokota na ndako oyo bozwaki te? Te, tokoma kutu te. Bokoma te? Tokoma te, tokota te, tokoma te, parce que le 27 mariage ezalaki ntongo sa quoi, na Limete, ezalaki ntongo sa. Le 28 nde na ntongo, parce que mariage ezalaki samedi, dimanche on était vraiment fatigué, tout le monde, bato tout. Après bon, bisingi bokende bopema na nini, parce que nayoka bato mosusu babie bazali kaka bazolala kaka na hotel oyo na salle na hotel na chambre oyo kaka oyo ya fête kaka wana. Non, tokendaki topema ata mwa moke ya pour une semaine après. Wana bacadeau na bino? Ouais, parce que bozwaki na fête. Si tokei nango, parce que normalement esengaki, il faut so tokende nango na kuna, après na ntongo nakozwa yango, nakende na bando kokosi, parce que normalement palais, fallait komodifier palais, c'est très important, faut modifier. Ozalaki boso yo moko, okomi mibale, faut komodifier palais. Tant tokei na biloko na biso tout, bacadeau, baenveloppe en fait, banini, tout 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 tout, tokei nango et wana fête eyaki na Limete? Fête ya Limete. Boke na flat? Na Lemba. Na Lemba. Ouais, na Limete, na 14e rue. Bapesi DJ Liombo te, donc. Voilà, bokomi na Lemba, Mama Frida abelaki. Qu'est-ce qui se passait le jour? Parce que bato balobi ebele o Dola Star abomi Dola Star, asali mwana bato mabe. Qu'est-ce qui s'est passé le jour là oyo biso nyonso tozwaki sango ke Mama Frida akufi? Lobi nayebi biso eloko moko boye, moni eloko na biso bacongolais, biso bacongolais. Non non, nde ata Non, non, je comprends. Oui. Donc bandeko bacomprendre nga, biso bacongolais, eloko na eloko oyo nano avant naloba, eloko oyo naosenga na biso bacongolais, faut tozala bomoko, c'est très important. Ouais, namona bato na réseau, motu na réseau aye, azwi photo na nga, azwi photo ya défunte, atie, c'est-à-dire asali sujet na ye, alobi, akoloba selon ye, comprendre, mpo azwa vie YouTube ekotelela mpo alesa bana na ye. Ntango mosusu ye mpe ayebiki aboti mwa mwasi, aboti mwa mobali. Bato baloba, c'est-à-dire kozwa mutu, koboma mutu nani oyo akolinga, azwi mbongo ne ya pasi, ya pasi, ya mawa. En tant que jeune, lelo biso bajeune, bato baolanda biso na palais, bajeune ebele babali te, parce que outi nauti, touti depuis babetaka depuis 2010 ti oyo, bundi bundi, okangisi mbongo ya pasi, ya kosekisa, osekisi, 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 après oyo osala eloko wana, asali nga nini? Nayebi so eloko moko boye mpo eza TV, me naloba ngo, nayebisi yo, azali ayi mwa mwasi moko le plus doux du monde. Balimbisa ngai, soki ozwi ye na problème, donc soki ozwi ye na problème, nayebi te obanda obeteli na wapi. Aza doux moko bo, nayebi so, tu peux pas imaginer, très calme, calme ya calme. Ozweli wapi na likambo nini? Bamasa na bayebi, soki bovandi boye, soki bobandi obeta masolo na bino, nde ezalaka bayaya boye, artiste akolongwa wana kikikiki coin ayi bénédiction mpo na nga, mpo na famille na ye, comprendre. Mais namona mutu, bato tu bainterpréta na ndenge na bango. Bon, namona oyo bato bakoloba, oyo balobaki, bakoloba na bango, bayeba ya pasi te. Lelo ntango mosusu ekomeli ngai, parce que lobi mpe ntango mosusu ekomela bango, comprendre. Ya mpasi eza kaka ke moto ayoki likambo, ayebi Dola Star, ayebi famille ya Dola Star, naluka na famille, natuna na vraie version ezala ndenge nini. Après namona bato mosusu baye, donc moto ayeni na moto ezopela place moko, ye ayeni essence, atie moto, andi koloba Dola na Paris, Dola boye, akimaki mbangu, babengi na telefone. So babengi na telefone, ayambi telefone, ayesi bino: "Ai, jana ça tombera jamais." Ozala, ozala ndoki, papa akoperdre mwasi. Nini elekaki? Nabimi kaka, nabimi ndenge ezalaka, nabimi, nabimi, parce que biso toza baartiste. Bimi, ozwi deya mwasi déjà, faut okende obanda, obanda, obanda copte e nalinga nda kobetabeta ngo te, parce que moni nalinga nda kobetabeta ngo te, mais parce que moni lelo na internet mpe koma compliqué, comprendre. Oyo moto mosusu akati yango, atie na version na ye na ndenge na ndenge. Bimi, nakokuta kwei ntango amemi ye, amemi ye, tomemaki na hôpital ya liboso. Otikaki ye malade? Otikaki ye na baétat? Natikaki ye malade te. 4 jours, 4 jours ya mariage. Toyaki bien, toseki mpe toseki. Ah. Nga kuna nayebisaki na bi tokende parce que 4 jours wana mposa kotambola, omoni te. Oti obala Uti sika. Kobala sika, il faut otambola na mwasi na comprendre. Ezalaka bongo parce que nga nde eza lokola nakoba nini, tokoma donc nayebi te so nakoloba ndeni. Très bien. Comprendre, mais otiki mwasi bien, abimi. Ah, nga na soki tobima, tokende na biso parce que normalement toyaki na spectacle moko boye samedi ya Samarino. Eh, na mpe nazwi faut nazwa babillet ya VIP. Après voilà, kuti akwei. Ntango kozonga, ntango nabimi kozonga, nazonga, nakuti akwei, kuti akwei. En plus nayoka bato babi tobando ovanda na flat étage, tutututu. Alors ezalaki nango na se, memi, tomemi na hôpital. Hôpital basi biso babi nini, tension na ye eza ya kokita, eza wana, eza 00 tutututu. Mais eza ka na bango te, il faut tomemi na hôpital ya monene rapidement. Toyo memi na hôpital ya monene na Saint Gabriel. Komema memi na Saint Gabriel, tokomi mpe kuna, bayebisi biso ke te, non, boye na ye akufi. Ntango bayebisaki ngai, bayebisi ngai akufi, bon, nayebi te. Dola, otiki madame na yo bien na ndako, ndongo obeti lisolo, okoti, akwei, ebomemi na hôpital, akei. Bato oyo bazali na lupango, parce que je pense que eza hôtel, eza flat. Non, eza flat. Eza flat, je pense qu'il y a de sécurité. Est-ce que il y avait pas message moko bapesaki yo te par rapport ya bango nde batikalaki na ye? Mais ntango, parce que makambo ekendaki na l'état, ntango tokenda na tribunal, na justice, babengaki nani, gérant ya hôtel. Bon, batunaki baquestion, nga mpe nazalaki wana parce que ngai azali lokola détenu, bakangai ngai. Gérant batunaki ete gérant répondaki non, amonaki moto akutaki te, tututututu. Ka ntango ngai nabimi kozonga na ngai, nde ngai tututu. Bon, vu que mpe esengaki basala ba autopsie. Autopsie, parce que c'est important, parce que basalaki autopsie deux fois. Deux fois? Deux fois. Esengaki basala ba autopsie parce que autopsie elakisaka ke moto abetaki ye bien coup, comprendre. Dans autopsie elakisaki ke bon, malade, bato bayebi na réseau, bato, tout le monde ayebaki yango. Après baye kosenga su deuxième autopsie, susu basala deuxième autopsie. Mais basali su deuxième autopsie, même cas, réponse, et voilà, après. Bato bainterpréter mambo ebele. Dola Star akimaki parce que ntango ozomonana te, avant que bakango, ezalaki, il y avait un temps où Dola obandaki komonana te. On avait l'habitude d'appeler Dauphin peut-être mpona koluka Dola zawa. Bon, bato bandaki koloba. Amoni lelo biso na Congo, problème na biso yango wana. Tosenga mpe na bakonzi na biso ya mboka parce que lelo na selon ngai, na makambo ekomeli nga, c'est-à-dire TikTok ekomi lokola nakoba nini. Donc so ozwi problème no moko boye ou bien ntango mosusu, il faut l'état gérer lo yango ou bien famille, bosala yango na famille. Avant bokosala na famille, il faut ye wana opesaka nano rapport na TikTok. Na TikTok bazwi rapport wana, ale bakomodifie, bamodifie, bamodifie. Ntango basisi, après ki opesa na famille. Ocomprendre? Omoni bango bato wana, bato nini, bando oyo bakenda kimaki wana na bango, basusi na bango ezalaki fo baya nani oyo mwasi na ye akufi, nani oyo famille toperdre moto azalaki cher mpo na biso, oyo azalaki très important mpo na famille. Ale yo ye na caméra na yo mpo na baintérêt na yo personnel, oye otie caméra, ozoyebisa nga na expliquer, na banda koexpliquer te. Il faut expliquer, expliquer boye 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 boye. Courage wana ebana ndeni? Parce qu'on a vu d'autres personnes na bapage na bango bapubliaki des informations. Kasi mpo na bango banda kosala bongo parce que bacontacta nga. Comprendre? Ngai akima te. Lorsque likambo ntango nakendaki kobala, nakenda kobala, nakei kobala tata na ngai na mama na ngai ti na bafamille na ngai nakutanaki. Après toke, ntango mpe likambo ekomi famille na ngai, tosolola na famille ti. Comprendre? Mais bato ba TikTok balingi kaka nga nakufeli oyo azalaki très important na vie na nga, vie na ngai nakoperdre, parce que eza ntina nyonso wana boye, eza Nzambe. Nzambe ntina telemi boye, nayebi te Nzambe oyo napesa ye nini. Comprendre? Eza Nzambe. Ngai nayida moto oyo nde naza boye, nayaki ngai jour bayebisa nga, nayebi te mama wana, nayebi te so aotala ngai, napesi ye merci. Jour bayebisa nga défense na nga atiki, atiki mboka, mokili na biso, nabima, nabimi, nakenda na coin na ngai, natelemi, nakwei, natelemi, natelemi pendant 5 minutes, naboyi rien. Na bandi obima, namona na Saint Gabriel, mama nga aza mwa monene, akanga ngai na loboko, abloquer ngai, nga bando tremble, akangi nga, bandi kosambelela nga na niveau moko boye. Nga nayoka lokola, nayoka lokola molimo na nga, papa, papa mare anasambelela nga, nayoka lokola batie nga glace na motema. Mais nga nakufeli motu azalaki très important. Donc nakufeli ndeti lelo, lobi nango nga naleka na TikTok ou bien na bapage, nasala live, nazwi mpe telefone: "Sali la famille, boye boye, ngai Dola, boye boye." Courage wana, bandeko na ngai, naloba naloba bato oyo oyebi jour moko, parce que nga bandolandaka mate ya pasteur Marcelo. Papa, mate ya pasteur Marcelo econsole nga fort, napesi ye merci. Ya na jour moko boye, jour mwasi ya pasteur Marcelo akufaki, biso tozalaka na fête moko boye wana. Natali, natalaki pasteur jour baoya na banda oya na corps, bavideo kani banda, namonaki pasteur Marcelo ayaki, abati. Comprendre? Natala ye, nabi: "Ah Nzambe, nsima motema na ye." Après un moment, makambo ekomeli nga na bando ozwa sikoyo, nakota mpenza na page na ye, nasabonaki na page na ye, baprédication na ye ya ko fortifier. Comprendre? Moto akufeli te, oyo akufela te, oyo akufela être cher na ye te. En plus biso to abaa mike, tala biso bajeune boye. Moto, c'est-à-dire moto wana fo azala na motema na biso. Ndeko nanga babenga na page, tabenga biso, nga bia kobenga bi te, fo tosala émission ya YouTube wana. Nga mwasi akofa 2 jours, 3 jours. Wana nani? Natanga komona bango te. Mwana mwasi, mwana mobali? Bango tu, mwana mwasi, mwana mobali. Abenga bosala émission? Faut tosala émission, tosala émission ya YouTube, oexpliquer biso ndenge nini ya kokufa boye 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 boye. Ah, ngai nga banda nga bakanga nga banda okanga basinga wana biso vérité. Nga banda nga bakanga ngai, bakanga nga na te na nga alela nga ngai kaka boye. Nga na yo komi koloba mwa koloba, nakomi koloba na prison mwana oseki mwa moke, naoseka na prison, na prison ya centrale. Namoni omoni ezalaka baprisonnier, omoni bango biso ozotambola boye, oseki mpe mwa moke, oseki. Ntango nake prison, ntango nakoti na prison, 3 jours, 4 jours, okomi koloba, okomi mwa okima mwa mbango, mwa sport tout na prison. Mais bato bavandi: "Faut sala émission, expliquer, faut bokende boye kota baparent na bino tutututu." Mais balobaka kaka ke Nzambe, eloko na eloko ya na temps nango. Lelo ekomeli nga, ntango solo mpe ekokomela, mais na souhaite te ekomela bango. Dola, est ce que na nyonso oyo ozo oti koleka nango, ozomona yango eza spirituel ou eza makambo eza na, parce que eza famille, obali, 5 jours après mwasi akufi, ozomona yango eza spirituel? Bon, so na bino aloba mpe boye awa, biso lelo eza mwa pasi. Mais ngai naloba nde napesi kaka Nzambe merci. Ngai na mpenza so nabi naloba awa B, so naloba C, nayebi biso eloko mwa boye, nayebi biso yango lelo. Ntango na banda osamba, ntango bakangi ngai na osamba, bapage na bapage wana, c'est-à-dire babandaki kokoma, bazwi photo na nga, bakomi ba n'importe quoi mpo na nga, oyo nga nalobi boye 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 boye. Nga na samba bafunda nga mpe bakangi nga, me bafundi nga so nakokoma bikomakoma na Facebook. Babengi nga, bavandisi nga, babi yo ozokoma boye mpo ani? Babimisi bapage wana, oyo eza page na nga te, oyo page na nga Mais te, pourquoi oyo page na nga te. Ozobomba bato oyo basali yo, bazosala yo, basali makambo moko boye? Eh, nabombi bango te, bayebi. Mais moni Nzambe eza na moment na ye oyo Nzambe asalaka, ecomprendre. Nazala te mpona oyo atanga ya komba X B, comprendre, mpona nalingi te lisusu te ke na mokongola ando ntanga komona na bandenge moko wana monde, comprendre. Mama Frida, de son vivant, Si tosolola na ye après ntango madame akei, deuxième jour solola na ye na WhatsApp na ngai, abengi ngai, tosololi, tosololi, naexpliquer ye mpe. Après wana tobanda kosolola susu te, tobanda kosolola susu te. Après wana tozosolola susu te. Raison nini kosolola te? Ah bon, wana nayebi te, hein. Wana mpena nayebi te, wana nayebi te. Mais ntango bozalaki na de son vivant, bobanda kosola bien ensemble? Bon, nga de son vivant déjà nayebi kaka ke c'est un grand frère et en plus aza artiste ya mboka na biso, azala fierté ya mboka na biso libanda partout. Bango baza bavieux oyo bapesa biso mpe appétit ya kosala mosala yango bien. Et bien nazwa chance mpenza ya kovanda boye te, comprendre, tosolola boye, nazwa chance wana te, comprendre. Nakutani kaka na spectacle kaka anniversaire entre ya spectacle moko basala na Halle de la Gombe boye. Biso mpe nga azalaka mpe na preste wana, ye mpe ayaka wana, apesaka mbote, ah, tosololi. Et en plus lisusu ne émission moko dauphin ya mbaka ye, me nga azalaka te, azalaka. Toloba autopsie eprouvé. Parce que bato bato ebele bakizaki ngai, yo oyebi bavideo, bato bakizaki ngai, nabukaki kingo, nabukaki loboko, comprendre. Nasambela Nzambe, naoloba ngo awa, nasambela Nzambe, moto ya liboso alobaka video wana, oyo alobaka asalaka video ke nabuki kingo, loboko na lokolo, nasambela Nzambe, Nzambe na ngai, naotala caméra, Nzambe na ngai, Nzambe alokota ngai na pasi, akomisa ngai lo, Nzambe na ngai alimbisa ye, Nzambe na ngai mpenza alimbisa ye. Moto ya video asalaka video wana liboso aleki na caméra, kobuka moto kingo, loboko, ozwi mpena motu, moto oyo bouti nde na pasi, obimisi balare na ozwi mpena, obuki kingo, kwak, otiki ye, obi te akufi te, ozwi loboko, kwak, ozwi mope, babenga likolo, obuki, kwak, après obimi, okeye. Voilà.